Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous. C'est-à-dire que la vraie liberté, la vraie indépendance, voilà, et tant que peuple Congo, les Bénin Congo ne peuvent pas laisser en oublier ces grands hommes en séjour. Voilà, nous sommes venus, nous, son peuple, pour lui rendre hommage. Parce que nous voyons dans chaque date historique, chez Lumumba, il y a toute une nation. Les officiels se déplacent pour rendre hommage à un monument qui a fait le Lumumba. Et pourquoi ils ont ça les matins? Na fait Kasavubu Oyazali,
un ancien président d'ailleurs. Donc c'est ça, la signification de la date d'aujourd'hui. Donc il est mort, ils ont versé de leur sang, ils ont combattu le plan pour l'indépendance ya mboka oyo. Une signification de la date ya lelo, accompagné na Mayala, pour rendre hommage à ces grands hommes pour qu'ils ne soient pas dans les oubliettes. Et pas nabiso ya dash moko elobaka mai ebale tengama po ezangaki ancêtre ya Bolanda. Alors biso ba congolais toza na ancêtre digne ya Bolanda. Pona nini yango biso moko oyokani ezali te na kati ya Kongo ya kwakota na ndako na yo oyo ikomutu ya ndako apesa ye nzela nde yango bomoni ke président national Mwandazeni ntango atali esaleli lokola ya bokonzi ya président Félix Tshisekedi omoni beno okozala na ye otomoni deja amiyibi bazokanga banda mobutu na bao balandaki ye ese tomonaki yango yango mpo Mwandazeni alobi te ndeko oyo faut soutenir ye. C'est vrai nzela eza nanu molai mais nde toza na mabunga ebele mokonzi ya droite azali kosala ete topima na likambo na mpasi oyo tozali nde yango boyoki président national de Mwandazeni asimbi na ye maboko po te tolongola moko na mabunga oyo tozali oyo ebele bazokokituna Tozali elongo na président de la République. Tozali toza na kati ya lisanga ezali nanu na makanisi union sacré wana po nanu evandisi basuje nanu evandisi na makanisi tozali na bango na kolingola mwa moke kuna nome informateur Kamayana Mwandazeni azali na parlement te parce que yake kusala musala na ye na parlement mais lokola muza mboka ya biso nyonso Papa Mbote. Mbote. Kombo nani? Jean-Paul Keto. Jean-Paul Keto. Jean-Paul Keto. Tomoni bosangani awa na monument ya Papa Kasavubu. C'est dit à quoi? Ezali pour commémorer
mokolo oyo ya le 4 janvier oyo basenga indépendance. Kozwa yango esalamaka le 30 juin. Mais bitumba na yango bandaka le 4 janvier. Alors na mokolo yango bato bakufa ebele po bauta na bisanga na imka kuna. Basangani na bato bauta na 20 mai kuna bauti kobeta bale na bango na ndenge bapolaki na kanda wana na makamba eko kuta na kota toyo esengelaki asala meeting na ye na imka mais bamindele baboyi ndezalaki mokolo wana ya le 4 janvier mais yango même indépendance ezwamaka le 30 juin mais bato nde bakufa le 4 janvier. Yango wana biso toye poto commémorer date yango tokanisa pe baye bakufa pona likambo wana ya indépendance. Mais nazomona mingi beaucoup plus c'est batu ya religion ni o religion. OK, religion de nazomona batu mingi balati o bengi religion et c'est bon, ezali religion de yebeli parce que to sambelaka. Mais na kati ya religion wana tozali pe na politique na kati. Yango babengi yango parti politico-religieux Bundu ya Congo. BDK. Na kati ya BDK kuna BDP ezali. Yango boni biso boye. Biso pe tozala biso ba organisateur te. Tozali ba invité tango ba bengisi ba Congo ba ya pona mokolo yango tokumisa ba koko na biso. Ba biso pe invitation. À l'époque parti wana ezaka abako. C'est ça, c'est ça. Kaka yango wana alliance de ba Congo. Metango bachiango na Kikongo komi BDK Bundu dia Congo bato babandi ko sutuka. C'est toujours l'alliance. C'est toujours. Alors demande des apenanini. Pour ça la bino ezapenzali. Pour ça la biso ezali ba koko le Zaïre. Ba koko wana bakanisa biso na pasi na bango ba mona pona indépendance ya mboka oyo meti tozo lekisa. 62 ans déjà. Banda tozwa soi-disant indépendance wana mais qui mia ezalité. Ce qui a solo penza indépendance tozwa yango bango balamuka ba ya kopesa biso makasi et ça la été qui mia ekota na kati ya mboka na biso. Mais par rapport aux partis religieux politico alors union sacrée boza na kati alors union sacrée mais tant bazolo ba déjà sacré c'est la religion mais biso photozala. So balobi union satanique là nous ne sommes pas là mais l'union sacrée nous sommes là. Nous sommes pour cette union là. Merci papa. Moi ba meilleur ve ba mbote so bien. Kaipe mutina ko remercier bino susu mingi en tout cas tozo songa simate. Eloko wana o balobi et changer makambu au lieu de impair et comme union sacrée. Donc tout le parti politique au bazana esprit saint. Pas content la kati ya union sacrée wana. Pe na pesi bango nyonso bote tozala eloko moko boto luka to tombola mboka po mboka ezotambola te. Un pays indépendant, un pays soi-disant souverain, un pays plein de richesses. Mais kuna basali boy. Mais où est l'indépendance de ce pays? Ba bonne fête to bandimbula ya sika to kende pesa. Ye babi kula e pas Simon Kimbangu. Simon Kimbangu akufi pona likambo na bango peka kasusu wana. Sikoyo akanga na 1921 bakangi tokoti pe 1921 1960 et comme 2021 donc milimo nyonso wana elamuka po esunga biso. Bonne année na muti nyonso. Merci papa. Merci ngai de na opeso merci. Ça c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous.